Boye imalamu na edisyon na biswa poko alelo batata ba mama bisika nyo sobozwa mipo na kolanda poko ngo magazine na ngongango ekoki oyo wapi. Ngana bino, tuzaliko mata ensemble na avion ya information. Très déterminé pour organiser ba élection dans les délais constitutionnels. Boye ba ete mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi azalaki bongo. Na séance de travail kuna na cité de l'Union africaine na ba personnalité oyo bazali censé kolandela makambo ya ba élection pour que esalema na tango oyo elongo bani. C'est meeting pour na ba détail. Organisation des élections dans les délais pe conformément à la constitution ya mboka ezali lisusu likambu ya côté la tembete boyeba ke mardi 22 février kuna na cité de l'Union africaine mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ayambaki bakonzi ya commission électorale nationale indépendante CENI na mukuse na bakonzi ya office national de l'identification de la population ONIP na mukuse pe lisusu bakonzi ya institut national de la statistique INES na mukuse pona yango bazalaki na mobange na séance de travail où ezalaki mingi penza pour na ko favoriser partage ba information utile entre ba institutions oyo na boyende esungaki bango makasi na likambo etali bongo kolongola ba zone d'ombre na o etali mabongisi ya ba élection législative pe présidentielle ya 2023 oyo esengeli kosalema dans les délais pe conformément na buku likonzi ya mboka ya koyeba ezalike na séance de travail oyo premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde na quelques ministres gouvernement na ye bazalaki pe na bokutani oyo na boye ba enyonso bazali ko rêve ngonga ya kolamuka yango oyo pamba te élection ekosalema na 2023 kaka ndenge ezali prévu na constitution na biso bongolo meso mwene avançons seulement polobi ekoleka lelo. Comment la liste ya ba candidat gouverneur oyo bazali désigné pour na compte ya Union Sacrée pour la Nation et se féliciter ba député ya Mosaïque PPRD yango bazali déclaration oyo ba détail bolanda na commentaire oyo. Kolandisa manalise ya bakombo oye zali bongo désigné na compte ya Union Sacrée pour la Nation pona likambo etali élection ya ba gouverneur pe ba vice-gouverneur na ba province a problème awa na République démocratique du Congo bweba ke dossier oyo ezali kotia bulu yeke penza na ndenga kosakana te pamba te ezali kokabola ba opinion na kati ya Union Sacrée pour la Nation talatina coordination ya ba député nationaux de la mosaïque PPRD et allié basali déclaration politique moko pona koloba ke bazali très surpris ya komona liste moko ko circuler na ba réseaux sociaux o ezali na ba kombo ya ba candidat gouverneur pe ba vice gouverneur pona koloba ke euti na hiérarchie ya Union Sacrée pour la Nation nengo ba élu ya mosaïque pe perdre ba talisi que jusque là seul l'initiateur ya Union Sacrée donc son excellence monsieur le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yende azali unique autorité hiérarchique ya Union Sacré pour la Nation. Alors, comment n'a que liste Oyo ezali même pas qu'au tenir compte y a configuration politique actuelle na kati ya majorité parlementaire y a Union Sacrée ezali caractère moko discriminatoire, népotique et égocentrique donc pratique Oyo ezali très dangereuse pe ezali ko constituer menace moko ya makasi na stabilité pe na cohésion ya Union Sacrée pour la Nation. Ta latina bazali ko rejeter en bloc liste Oyo pe bazali ko senga implication personnelle ya initiateur natina ya ko maintenir unité pe harmonie na kati ya Union Sacrée pour la Nation. Dossier Oyo to ko talela pe to ko zimele nani ya kolonga nani. Otika la kaka na dossier o etali élection ya ba gouverneur na ba province boye ba ke kuna na Kasai Oriental ba mama ba bimaki po na koboya mutu oyo ba bimisi loko la candidat gouverneur na compte ya Union Sacrée. Awa tozali na ville ya Mbujimayi na province ya Kasai Oriental précisément na place Bonzola na commune de la Kanchi ba mama oyo bozali komona na bilili ko pupola maputa na seboy bondi melanga ke bazali nde na kanda multiplié soki fa combien wana toyebite yoka mamue kanda ngo ya nini boye mamuwani kape ya kajachi mujitu unyemu Eh tika boy mombui ebongo yo lobini au boye ko sala nini tutibia bwa kwamba bwani kuli kabuye ahatuna muntu wende ujimwe la mumpai yetu katwe na bamumanya to tuli bebe
nga muntu wendo di mwela mumpa yao. Ah, koyoka bango koloba, ba mama oyo bayende ko manifeste, po na koboya tope koteleme la candidature, ya mutu oyo ba dirijon, ya Union pour la démocratie et le progrès social, UDPS na mokuse, ba poni na kombo ya Mathias Kabe ya Machabidi pour que azala loko la candidat unique na compte ya Union sacrée pour la nation, po na ba élection ya gouverneur na province ya Kasai Oriental. Yango ba mwa mukendi na ba mwa ilunga oyo balobi eh, mutu oyo ogise kabuya tindeli biso, toti kala koyeba ye soko mokete, alors ame kata konyata makolo na ye awa na province ya Kasai te, pamba te, na mbala sima, ba induiza ki ba konzi ya Union sacrée na erreur, ba tindela ki biso ma weza loko la gouverneur, tala le londenga tiki biso na pasi, yango toboi toko mako vivre lisusu pasi koleka oyo ma weza tika biso nango. Na yango balobi eh, likambu ya boy, eko kiko sale manto to eto eto. Ebele ba to bazala ki komi tu na tina nini ba kangela François Beya conseiller spécial ya chef de l'État en matière ya sécurité kasi boye ba ete. Magazine Afrique Intelligence yango ebimisi bongo trois révélations mokoka na dossier oyo borele luzolo pona ba détail. Depuis arrestation ya François Beya ba raison ezali ko bima ya ndenge na ndenge oyo ezali ko kotisa batu na kokoso ya ko comprendre vraie version tope ndenge nini coup d'état elingaki esalem. Kasi mukolo ya mardi 22 février 2022 oyo quelques points d'arrestation ya conseiller ya chef de l'État na matière ya sécurité ezalaki dévoilé par magazine Afrique Intelligence ou Pepay. Babimisi trois soupçons. Yaliboswe Zake, Alinga ki asala, déplacement moko officiel, pon na kokene na mboka ya Centrafrique, mais en réalité, destination na ye zala kinde pon na kene na Zimbabwe, pon na kokuta dans le général John Numbi, o yuazali en exil, pon na kobeta kati ya koye ba ndenge nini bakoki, ko déstabiliser l'institution ya République démocratique du Congo, na kosala coup d'état à niveau ya présidence. Deuxième point, Abanda ki ko kote la Zoé Kabila tango babanda ki koluka koboto la villa na ye na commune ya Gombe, alors que défense ya François Beya et Shokaki président Tshisekedi komo na rivalité o ezali na ex-régime ya Joseph Kabila na régime actuel ya Félix Tshisekedi. Kasi défense ya François Beya e bandaki mingi kopesa mana ex-régime o euti koleka ezala ki bongo lor ya cérémonie ya Global Business Forum Africa na Dubai ya misatu ezala ki pona ko facilité fuite ya John Numbi aki malibanda ya mboka, alors que azalaka cité na affaire ya maître ya des activistes ya droit de l'homme tango kaka gouvernement congolais bandaki koluka kotiai maboko. François Beya a élaboré ka système pe ko pesa ordre ya koluka ko kimisa John Numbi musika penza wanande ezali ba révélation oyo ezali dévoilé après ba enquête menée par magazine Afrique Intelligence pona dossier ya François Beya conseiller ya président de la République na matière ya sécurité. Car c'est jusque là, boye bakaka que François Beya a zana nou na maboko ya aner entre temps basangisa ba raison nyonso pour que ba pesa ye et tumbu na ye. Malgré que si akufela trois femmes moko kaka si frère Matou Samuel alembani maboko te boye ba ete ya siliko bala lisusu moi si pour la quatrième fois. Yango dossier oyo ezali ko sala mwa polémique na kati ya ba réseaux sociaux. C'est meeting pour na ba détail. Akwisi lisusu célibat pour na inième fois yenani évangéliste Matou Samuel chantre de l'Éternel. Boye bake auteur compositeur ya Fongola. Auti lisusu ko bala pour na quatrième fois après ko kufe la basimba la misatu. Ya koyeba ezali ke après kaka photo ya mariage civil ya frère Matou Samuel Kobima. Wapie pa itokorai ko mona frère Matou asimbi molonga na ye asika na lipeka boye ba ezali déjà ko sala polémique ya makasi na ba réseaux sociaux nyonso oyo pona nombre de fois frère Matou Samuel akufela basi awa bosengeli koyeba ete moyembi na nkolo Matou Samuel akufela déjà basi mbala misatu ya suka ezalaki nde mama Kapinga oyo ayebanaka mingi na kombo ya mama Kapi kutu na 2013 bazwaka matata bango mibale ekomaka nde kita kita kasi na 2016 nde bayebaka bongo na kobongisa nazolela
et pas maman Olive. Maman Olive ngayo yo yebinga. Kasi 3 ans après topé un certain 19 octobre 2019, ne maman Kapi aibaka kotika mokili suite ya mokono moko ya tango mokuse. Na lolenge onde évangéliste Matou Samuel aibili susu na kobala pour na 4e fois de suite weekend oyo. Bosengeli ko eba ete frère Matou Samuel asalaka ba debi na ye na musique ya gospel na ba 90 azali na plus d'album na marché oyo wapi. Tokoki kotanga ndakisa la réponse de Dieu qui est ce mouyesu, fungola, libala, pe cicatrice. Kasi pour na 4e mariage na ye, biso to souhaite kaka ba sincère félicitations, tika ete, nzamba lola azala na bango pe molimo esprit de mort, ezala musika ya libala oyo. Avançons seulement, polobi et kole kalelo. Population congolaise batika laki si maté na micro ya ce meeting ba pesa ki pe point de vue na bango komona. Et tes frères Matou Samuel à Bali pour la 4e fois bango balobi boy. Nenga Bali encore pour la 4e fois. Zo pesa bango kaka chance parce que eloko nga na yebaka la vie ou la mort wana e dependa ka na Nzambe. Zo mona parce que balobaka il y a un temps pour tout. Il y a un temps pour naître, il y a aussi un temps pour mourir. Donc ce qui veut dire que nyonso l'homme propose et Dieu dispose tout. Interpréter un peu sous mal la façon à bango. Le fait que déjà beaucoup fait la déjà pas si mis ça tout déjà tu es bakinois mais tout ça cause on a pas concept sous bon mais nous sommes tous qui gagnent ma bonne chance. Ah bon, bonne chance na bango mais na kosi aka na mamo ya esika za vraiment makasi na mabondele pour to ebite ni le komi la ndeko na biso fois Matou Samuel et komi comme si de temps en temps batuba kindaka. Alors, il y a tellement, il y a tout mais il y a ma bonne de pour nous en pour na tombeli bango. Na tombeli surtout maman boye imalamu na kati na libala na ye na frère Matou Samuel mais eloko leki mabonde li ezate eloko nanu ali boso akotia na mutu na ye pe na makansi na ye za libonde li parce que ba oba leki to yebite hein yepe to yebite yango to lobika ande aza makasi na mabonde li yango na ye poete c'est pona ngai ndeti ngane na za boye 5e na olingate po 4 déjà na ye binde bakendele bonga 5e na ole kanzela nini na koi ko lingate po na ngai conseil na lingaki na pesa na ndeko na ngai ya mwasi avant mariage nde alingaki alingate mais lokwa déjà c'est andimi mabonde lika po eloko elonga mabonde li ezate nzambe ya nzambe pe aza juste nde yende mutokata nyonso wana vérité zali bango batika na nzela molele même o nga na pesa chance te nga ba ka vérité batika ka ozi mwana ya batu o pesi mbongo o komisie comme et boule moko boye comme loko moko boye po obanda ko sala ba sacrifice ngai na ko autoriser ngo jamais même na famille wana ba célérer il fallait pas mais mona mwa sala prière ka makasi po bango ni po obi mis album ya musique chrétienne oh et ça je tiens kende ko simba so ko simbi to ko bimate est-ce que mona denil la sina po pour la bango ayeb sa ba vérité bi to kota ka na boye Organisation des Nations Unies, ONU na mokuse, bazali très déterminé pour na accompagner République démocratique du Congo. Pour na bozongi ya kimia na S ya mboka, yango ezali bongo déclaration ya Jean-Pierre Lacroix ou ezali bongo secrétaire général adjoint ya ONU. Secrétaire général adjoint ya Organisation des Nations Unies, ONU na mokuse, monsieur Jean-Pierre Lacroix, azali déjà en ce jour, awa na République démocratique du Congo, wapiepai, akitaki depuis mokolo ya mardi 22 février 2022, précisément na ville ya Bunia, chef-lieu ya province ya Ituri, bipai wapi, ayambama kikitoko par le ministre de la Défense nationale, Excellence Gilbert Kabanda, Bintou Keita, chef ya MONUSCO, penabato mosusu, nayango, Jean-Pierre Lacroix ayeba kibongo ko solola naba représentant ya ba communauté iturienne nyonso na likambo etali situation sécuritaire pe humanitaire na kati ya province ya Ituri pe sima na yango secrétaire général adjoint ya ONU akenda ki pe na site ya ba déplacé ya ro oyo ezwami a plus au moins 80 km na ville ya Bunia na groupement Buku na territoire ya Djugu wapiepai plus de 65 000 déplacés oyo ba kimaki ba attaque ya ba milicien Kodeko ba
azali na kati ya ko vivre na condition moko ya pasi koleka. Boyeba ke après ba recommandation ya population locale, Jean-Pierre Lacroix asili bongo compromettre soutien ya organisation des Nations Unies na gouvernement congolais pour na retour ya Kimia na parti est ya République démocratique du Congo, pe li sou renfort ya aide humanitaire na batu nyonso oyo bazali na kati ya komona pasi na ba coin ya refuge. Tellement que bakoma ba victime ya typhoïde na malaria, population ya avenue Lubumbashi kuna na commune ya Kasavubu bazali kobela mokonzi ya ville ya Kinshasa. Soki bakoki kosala curage ya ba caniveau pour que bazala pe libre pe ba se sentir à l'aise. Tozali na commune ya Ngiringiri, plus précisément na croisement ya ba avenue Kasavubu na Lubumbashi. Ba caniveau o ezalaka tout au long ya makadam bondi melanga et koma nango boucher kaka nenge bozali komona suite ya boso to o etonda na kati et koma soki mvula enoki maye tonda ka kote oyo pa moyen et sika kutu ya kotja lokolo ezalaka yango population ya kote oyo bazali komi tuna soki kinbo peto epona na yango ba commune parce que epai na bango lisolo wana ebeta makate alors que avenir Lubumbashi oyo eza mama na rakursi oyo esungaka na bambute ya soki ezali na route lengesa ba mituka ba we wana ba piéton ba bimelarande awa pona kokota na avenir Kasavubu ba jeune ya venir ba ngomoko nde bazwali kanisi ya kokiraka ba kanivo de sorte que soki balobi bazela l'état mawa plein kasi soki pe bazali musala ya kure ba kanivo yango esika ya kobwanga bosoto ezala raté botola ne ba kangisi yango ba kifunda ba tie na se ya mituka oyo on dirait kaka ba kolia mutu aliboma e komana yango pe toilette publique ya population soki ba okiposa masuba ba misu sa kalisu mutute ba royaka na poubelle oyo tindaka deja solo na se ya mituka ba kobanda ko suba esangani na solo oyo bino moko bo imaginer solo ekobimisa boni melanga soki bomoni santé ya bangungi ya koto boko kamwa makasi ebongo soki ameki ko swayo orovi mama la moko et puis na tongo pour la mukana mabibi na mutu pasi donc malaria iza na yo mobimba ça n'est pas seulement ya venu ka sa vie iza ya ba venu million so ya ville de Kinshasa qui vous pète la manière dont va concevoir qui vous pète il faut un peu rigueur et ça la vie suivi moro à qui n'a pas moyen il fallait pas aussi la vie sans moi bazo zo ka ka bango ba konzi donc bazo au pesara donc ba polo na bango ba voté bango mais pour na yo bon service place yo tozo bon certe ba taki de bopé te basala musala na dedans boye nyo stu bo balika na awa na budu na bani nyo so metira se o batiko ka bon bo e risque bo e buka na prince il y a mon bouquet mke ko za ki mke e yo ko mon ne gouverneur ya ville ya Kinshasa Gentil Ngobila population congolaise ya mingi mingi ya ville ya Kinshasa ba monaki ba jeune na ba bituka nyonso oyo presenta ki po na ko renforcer misala ya kinbo pe to kasi eza kozela nini po misala ebanda le plus en plus oza kozela yebaka ke ba problème ya ba kinois ezo ko makaka grave e okoma na tamoro boye o ba jeune ya ki eza na possibilité lisusu te ya ko résoudre ba problème Yabakino. Tellement que Bazali kote le melaye a koka ko voyage te le sénateur Matata Ponyo Mapon a komeli bongo mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ete a s'impliquer na dossier oyo pour que Matata Ponyo azongela na kati ya ba droit na ye. Kinshasa, mardi 22 février 2022, boyeba ke le sénateur Augustin Matata Ponyo ayebi kokomela po na mbala misatu mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi na qualité na ye ya garant de la nation pe ya bon fonctionnement ya ba institution ezalaki po na kosenga na Fatih Beton sensation ya ba violation ya ba droit na ye oyo azali kosibir na ngambo ya justice pe ya ba service ya sécurité ya koyeba ezali ke na mokanda na ye ya mardi 22 février ancien premier ministre Augustin Matata Ponyo asili ko rappeler na chef de l'état ba kokoso oyo azali ko kuta na ngonda kisa ya samedi 19 février wa pepayi azalaki empêcher na aéroport ya Njili na ba service ya DGM na malobana ye Augustin Matata Ponyo atalisi ke ba empêcha ki ye ko sala mobembo na Lubumbashi wa pepayi alingai ko kende ko assister na matanga ya petite terre na ye alors que ye nde azali responsable ya famille ya koyeba lisusu ezali ke le sénateur Augustin Matata Ponyo
Ponyo ayeba kipe li sous na ko rappeler na chef de l'état dossier na ye na likambeta li bongo zairianisation wa pepai azala ki interpellé malgré dossier yango ezala classé sans suite faute de charge mais etikala jamais ko zala clone alobela kipe makoko so mususu oyo azali ko kutana yango na justice dalatina azali ko konté n'implication ya chef de l'état awa to bandike Fatu Beton en bon père de famille akoyeba koko talikambu o na mozindo enfin ke oyo azali na raison azwa raison na ye dossier oyo tozota la pe tozola ndela avançons seulement polobi ekoleka lelo. Na veni dispensaire kuna na commune ya Masina précisément na quartier D na wenze ya Pascal basinga ya courant ezali na etamboko ya mabe makasi kasi ba mama batanda kabilo ko kaka na se wana pona koteka risque nini bazali ko courir ba Jean Yasnel boza wapi. Soki otali malamu oko comprendre mbala moko kezali na ngonde ba kabli ya courant sikoyo na sena yango ne bisika ba mama batandi ba kisi ya bokoko donc bateka kana bango awa tozali bongo na Pascal na ngambu ya Masina na quartier de précisément na avenue dispensaire toloba te lo baba master bota la bino moko kifunda ya basinga oyo ndenge ezali na poto ezali koyeba na kutute oye wuti wapi oye ezali kokende wapi beli susu eza na eta ya malamu soko mokete ba Jean ya Snell ba lekana kana bango awa kakipaka kokolona ndenga kosakana te donc bazali kosala mosala na bango ya kolandela basinga oyo na ndenge longo banite sans toutefois ko tenir compte ya risque oyo ba mama o bazali koteka awa bazali kokourir awa na Pascal toza na passe ezala ba machine tozo nixa mbu ba basinga kura pembeni ya nzoto abana Snell azolandela mosala na ete donc bouquet courant bouquet keipe basinga likolo banzoto abatu soki lelo ekatani batu kombia bakokufa ba mama bateka na danger ba moto pela wala batu baoki mado eza eki toro te ezika zika insécurité fa ezala to regrette mi kona batu ya Snell bazobongisa basinga kura biete nde yango tozosenga bango baya kobongisa basinga ya courant kwa mambo wane sécurité ana parce que na quartier de donc wane sécurité ya courant tele bandeau wana soba utu kufa matali kiba courant mte bomi bango siko ko boyo ka suko toke ya courant o esele sandi e boyo mambo wane soba wana wendi donc eze ki toko te pona courant soko bongisa o te Snell boya po baby sa boya ba toko mbongo do ba ocho bandobo ba courant mikem kimo 3000 4000 atien dobo do e sécurité makasa. En tout cas, ya boye, toko senga kaka na bakonzi ya Société Nationale d'Électricité. S'il vous plaît, balo baka toujours. Mieux vaut prévenir que guérir. Boze la te kaka tanguli kame kokwe ya awa. Wana nde boko ya na ba machine na bino o tozo sala ba étude. So ki boko ki ko sala quelque chose. Gongango, yangoyo. Bino pe ba mama. Awa bozali ko tanda biloko na bino kaka na se ya basinga. O eza na ita ya mabe boye. Ezo ye bisa bino eloko mokote. Eza nango kaka motuna. Bisonyo so tozo maye. Population ya quartier Badara 2 kuna na commune ya Nsele bazali ko kele la mai na ndenga ko sakana te baza komitu na régie des eaux est-ce que zalaka kaka na mboka oyo tope ekufa na ngopo niveau bazo nyokwama. Batio oyo bozali komona ezali nde batio ya régie des eaux etiela population ya Badara 2 na commune ya Nsele bazwa mai ya gomela. Kasi ebimaka na yango kaka pona quelques mois tango ba installaka yango après ekenda libela ti lelo ya kate aziza kutu azongaka na ye na suka clip pona kokutana na redi ya misi. Population ya coin oyo bakoma na bango komela mai ya source kasi bondi melanga pona kozwa mai ya source yango ezalaka nde affaire il faut ko tambola trajet ya musika na makolo bino moko botala ebele ya zelo ezali kote oyo et puis il faut komatane na ngomba soko sali bongo te ozanga mai na ndako lokola batio ya régie des eaux etikala na yango kaka esthétique pona ko décorer quartier soki mupaya ye atikala tana historique awa pe eau potable bandaka kobima ba jeune ya quartier ba fanda ba bula ba lobi régie des eaux ko sara na biso boete ba banda na bango ko iba batio botala ndenge ekoma de pièces et loko ya kosayela yango ezala kalisu soute kote na biso yo tozala na mai tozana pasi moko toza makasi te kotoka mai na mpombo kuna komatisa likolo kamwa bidon moko okomi na poko mai wana esili moye kotoka mai eza te biso bakongole mai ezala toza na mai ya komela toza na mai ya source
Bakonzi ya régie des eaux, population ya badarade na commune ya Nsele. Bazobele la bino bozwe la bango solution ya eau potable. Baza na bango pre ya kofuta ba facture na bino. Po balembi na bango ko mataka bangomba. Tope ko tambo la traje ya moulayi makolo. Po na kwende ko toka mai ya source. Mosala kitoko ya la police nationale congolaise batie maboko na batu o babengaka ba postura donc ba miyibi o bayiba kalikolo ya motokuna na terre jaune na commune ya Nsele. Jemi makate mbozala ki wana pona compte ya Pro Congo magazine. Bota la bango bien. Baza kope sa image ya nini? Surtout oyo elonge komi ondire mutuazu ba ebotu ya zak mwekasa. Ndenge boza komo na bango boye. Baza nde ba postura. Oyo ba yemba na banzembo. Postura e anarega. C'est-à-dire, bango ba kataka batu ba sak. Ba chenet, montre. So kipe o simba ki chomo na loboko. Ba koboto la. Ba operasyon la bango. E sale maka mingi mingi na moto. Moko aza kokumba. Oya si. Akozala en ligne pour na roboto la. Lelo na ba 5h ya tongo ba kataki mwana mwasi oyo 5 na entrée ya carrière na commune ya Nsele. Ezala ki na $120 na 300 000 francs na kati. Kasi tango kaka ba pousala ki mokie la police na population ya nzinga nzinga ba lata bango ba tie bango maboko. Et puis ba zwaki ba lokutu ya bien yango bozomo na bango ba komi lokola ba soso ba pole limbula. Oala tie lamba rouge yende chofa. Oya sima vrai katakata bolanda kimia na yo te. Ce qui a coûté un anzela, ayo kaka mawate. Pour nabo confirmer que bazali ba postura ya solo solo, binomoko, boyo kabango. Bayaya, awa na la police ya carrière bozo sala nini. Binomoko, boyo ki réponse. Pe bozu confirmation ya solo. Mama e, ye bisa biso, ba iba kiyo, ndenge nini. Na utenda kuna oke ndo luka bilo kuna nga oteka, na waya na komika na wene biso wana, pona udi nizamba, una somba bilo kuboe, na mune oka motezo sinasimalangaye, motezo landanga buende nini, na posa ni pona leki sabango ba leka, na mune su motongo posa ni lisoza, ena balu kibwe pona tala, motongo zo landelanga nyane, oki mamo, ka. E bongo papa komanda, yoro loba nini pona ba jen oyo. L'état ça a moussana yo. Mais toujours tinda, bazo zongi la biso kaka. Toko senga kaka na ba autorité ya la police ya mbonga na biso. Batwa boy, e sengeli baza la mosika na population. Même belema na bino ya la police sur terrain. Bazo nyonga fort. Po ata basali mosa ki toko ya kokanga batwa boye. Tango ba rotine na bino. Après si mami kolobino boko tika bango. Bazo nga lisu sika mbonga na population. En tout cas, o ezali pena ko dekourager pe ko pesa pasi makasi. Na 2022 yo, bo bongo la tamitema. Bataboy, musika la population. Merci pour la confiance, paix, fidélité. Vous allez toujours renouveler la Pro Congo Magazine, Bic Rouge, et magazine Nyon Solingala, Awa, na ville province ya Kinshasa. Paix na Congo Mobimba. Ce qui est édition, c'est Pélis Bino Bopesa. Merci à l'équipe technique, paix rédactionnelle, au Bazala Kiwana. Pour la Kosala, Bino Moussala, Kakanenge, Bolinga Kangana Bino, Toko Kuta, na paix et Kosala, et Loko. Paix!